jamais être la cour du roi Pitou. Alors, finis la route, merci. Molinga de Santa, yembe la Congo Mboka. Mboka ya Congo, esa mboka ya biso na sotu. Mboka ya Congo, esa mboka ya biso na sotu. Ah, mboka Congo, président John Apollo Bilo. Oya kotia mutu esimbi, esa nyaso na nguya ya Nzambe. Oya kotia mutu esimbi, esa nyaso na nguya ya Nzambe. Kanadi et Julia Pati Géré. Et non, Mboka yo Congo, Mboka Congo, Oya kotia mutu esimbi, Oya kotia mutu esimbi, Oya kotia mutu esimbi, Oya kotia mutu esimbi, Chicho Ferba, Saga de Star, Yamaxi Tenda, Nochi Papa Nalis, Francisco Sambala, Zabani. Samba de ba, Congo etika mare mwadu. Ike papa na kiferla, Congo ya Jean-Jacques Mbio Pango. Congo ya papa Sassou Nguesso. Congo ya papa Pascal Issou. Baba Konzi Bakamba Mbokoye. Na bobato na bonde kolisanga. Pour un Congo uni. Et mare bizarre, où est-ce Inyan? Oh, nous voulons la paix, non la guerre na mboko yo kala. Et tu chantes, papa de Congo. Na moti mamoko. Mboka etona bomengo kasi motema mabe yeleka. Mondele ya uta na poto ya kiosplote biloko ya Congo. Pourquoi? Coltan koloba Toza nango Kuive fere nzete Toza nango Ya mongo petrole kutu koloba te. Yawe yo pesa lisaba konzable. Pesa bango mayele saje sajele. Mbongo zali ponamba Mbokanga na lingaka, Congo ezali pona yo, Mboketika bakokwe, Congo ezali pona nga, Mboka Simon Kimbangwe, Congo ezali pona nga, Mboka Andreke na Machwa, Congo ezali pona nga, Mboka Bweta Mbongwe, Congo ezali pona nga, Mboka Mama Kipavita, Congo ezali pona nga, Mboka Mama Mbungai, Congo ezali pona nga, Mboka Emilie Biaenda. Chirac, l'amiral, Bete Mata, Alela, Alembe. Oncle Yvon Kisso. A commandant, Nana Selinini, commandant. A commandant, Bana Congo, Selinini, commandant. Bation a force de vivre. Boyo bate la Bana Congo. Aïe, combi, kosa sa Bana Congo. Yangon, Bokanini, osa, chaka, soulo, ate, abayi, kosa, ate, ikolo, ate, la, ate, la, fama, nieta, kuna. Fashion. Avoko bomanga zambe, kona bomanga biso
Mamila kaka Mamila kaka Mamila kaka Mamila kaka Mamila Rosel, elle a grandi, hein. C'est une grande fille, Vraiment. Maman et sa fille. Ouais. T'es contente, Rosel? L'anniversaire de maman. D'accord. Alors c'est bien. Ouais. Beaucoup d'années encore de bonheur. 40 ans, bah ouais. Une grande salle, ouais, après. Voilà. Merci. Oui, bon, les impressions, la fête s'est bien passée, tout était bien, tout finit bien. Ça y est, Ying, on remercie tout le monde, la communauté congolaise à Brest, en Finistère. Donc ça se passe très bien avec notre caméraman, vraiment c'est bon, les choses se passent très bien. Venez en vacances en Finistère, venez découvrir le Finistère, donc c'est très bon. Et nous sommes ici en Bretagne, tout se passe très bien, calme. C'est bien quoi. On est content. Ce sont mes impressions que je peux vous partager.